Voilà, merci Bandeko Nyonso, vous avez branché na vie et puis presque Congo TV online, chaîne Bino Lokumu, chaîne Malonga, chaîne Oyo Tande l'arabe invité Tapis Rouge, chaîne Oyo il arabe information en temps réel, chaîne Oyo Mutu Nyonso Alekaka, chaîne Oyo Fongola ba porte pour inviter Nyonso. L'émission na Bino Oyo écrit la Bino 100% vérité cachée, 100% vérité cachée, boye biza émission Oyo et bim sera information en temps réel. Lelo toyambeli bino invité tobeta na lisolo atongo toyeba ye lisolo nini tosolo na ye lisolo nini oyo kobeta na émission na biso 100% vérité cachée lelo ba vérité nini oyo bomama kobimisela biso boyebi ye alekaka déjà na ba média makima média pona bato oyo bolanda émission lelo ye moko se présenter ayebisa bino oyo yazali Cordon bonjour. Bonjour. Boni. Bien boni yo. Zambazo sunga malembe. Kala o kima média. Moko fo pour mieux sauter faut reculer hein. Moko fo bunga ozuba information zaka toujours les sans toute fausse na ba information. Faut moko bungi obeti moi ba sous-marin, ba missile sous-sol et puis apparaître sous. Toza wana. Bon, se présenter pour na bateau mbali boso ba mono na plateau na biso 100% vérité cachée ba yebozana ni kombo kopesa ba batinyo so zolanda bate belé ba yebi o même susu pe ba koti sika na émission ba yeba nga naza coordonnateur national. Premièrement d'abord na sport yebelinga en tant que coordonnateur mouvement citoyen naza muto bato to lelo soko moni makam na est évolué parce que j'étais parmi batunanga na batunanga liboke mobimba to riskaka pona kolamusa Monisco boyiba marche to sala kuna na ville Monisco a dégagé na mboko oyo parce que na est bato bazokufa. Donc je suis le coordonnateur national du mouvement citoyen mais bientôt là nde tolobi ke mosoko bundi ndenge pape tene ebisaka biso mukolo opposition et kozwa bokonzi opposition ezasu na mboko te donc to bundi pe mingi desko to komi coordonnateur ya kaka plateforme ya mais to komi songo ONG pour na ko défendre l'intérêt ya banti valeur pe intérêt la population congolaise. Bon lobby qui non pape tiana lobaki soki opposition du pouvoir opposition ezala société tout le monde IDP c'est ça aux affaires aux lelo président Félix Tshisekedi des président de la République président de l'Union africaine vice-président SADC ou aux relève année prochaine tant que président SADC. Mais opposition zo continue kaka to moni lelo bande ko fayulu bazana balabala to moni ba baiti ba lacrymogène ba pandi population. Papa, Faoulou n'est pas un opposant. C'est optimiste, c'est un commerçant. Faoulou est un commerçant, c'est opposant. Nalandi ye image na ye bande tina suka. Ayo suka na ndako ya nani ya muzitu. Même mutu moko aza na adresse te. Aza muto yo moni marche moni batu. Yo monteki mituka etambola normalement ba boutique eza ko fongama ba marché ezoteka nango atamboli ye moko na marché basala ngona kata mutuka hein basala ngona kata mutuka te non la police ezana pona ko encadrer ye Fayulu wana erazo loba obika teni ba propos diffamatoires contre le chef de l'État et nous on jette au senga PGR procureur général de la République a fongola dossier pona Fayulu. Il a dit ses propos lobiango bien que président Tshisekedi azo tambola na ba jeune fille. Qu'il vienne prouver ça. Et si donc to senga vraiment nous ONG to telim pona kolobake PGR a fongola dossier pona fa. Ba propos na batu nyonso balandiango. Alobi que président azo tambola na ba jeune fille. Donc à d'autres termes yenda yebini na ngaloba. Faut ya ko prouver. Il n'est pas opposant. Le tolobaka ke a commis coopérer na PPRD le toza wat Atamo na PPRD. Oh mais ye moko PPRD alobaki nini alobi ke na ko ya ko associer na marche ya la muka mais liboso bano wanga tolobi ke tolobaka ke azo tindama et pas ancien wana bazo pesa ke mbongo po ya ko sala biloko asala makambo nyonso alobo bafuti mbongo na PPRD et ça est démontré réellement. Donc vous avez des preuves au Bobi qui non lelo monsieur Fayulu azali pion et PPRD au PPRD zo financé. Aza pion PPRD prouvé parce que yé moko PPRD alobaki nini tokoya ko soutenir marche à la muka.
Mais peut perdre ce bac à soutenir parce que le bec est souffrance et l'équipe, baboy saigné dans la non politisée, baboy dossier baram, peut pas souffrir, c'est pour cela baza même à vie na l'amour qu'on peut soutenir de ko Fayoul de ko Adolphe Muzitu. Le balum na sans soi. Est-ce que peut de leur copain sur les sons à bateau souffrir? Mouta fait souffrir population zanay. Et ça il peut perdre. Depuis combien de temps? 18 ans à pouvoir. Papa, yo kasi ndako yo okuta batimoli mabulu muto akoti musane ko bebisa couleur, abuki alongoli ba plafond, apanzi télévision, abuki banzungu, abuki bakiti asa pendant 18 ans. Yo yé pour rétablir ndako ana. Ce n'est pas une chose facile. Ce n'est pas une chose facile. Et le lot comment comprendre que Fayoul Olias à l'opposant, il n'est pas opposant. C'est un a commis petit bitinda ya Raïs. Un petit bitinda. Même Marc Choyo, petit bitinda batinde kotinda. Il n'a rien à nous à donner leçon comme le peuple congolais Kazopo. Il n'est pas opposant, mon cher. Il ne sera jamais opposant. Il ne sera jamais opposant. Et éprouver, est-ce qu'un opposant qui a un gire public où il commet infraction, à sali diffamation, outrage contre les chefs de l'État, un opposant peut le faire. Il n'est pas opposant. Mais si à l'époque, tu dis que non, personne n'aime Papa Tshisekedi. Abanda retenir toujours la parole à ma pour le chef de l'État, ancien chef de l'État, président Kabila. Bokangilanga mwana wana, bokangilanga boano, 15 jours président Kabila Kangsai. Non, propos ne peut pas être. Au moins, propos nos zoloba. Eko comme infraction. Et ça, bah propos musuta mutalobi ke bokangilanga mwana ana. Afingi. Afingite. Et bon, le yo boya Kabila Rwandete. Yo boyango. Bon, j'ai pas de preuves. Non, bah preuve ezoko wanga na nini. Yo amuta médiate. Oboyango okoboyango ndenge nini parce que nga même nazala ba image tout ba preuve histoire nyos nazala ngo omoni eloko mususu mutazalaka omoni vérité soko lobi vérité muta qui peut te c'est que celui qui ne dit pas un mot consent. Donc biloko Fayoul auti ko loba ça prouve réellement il est manipulé et aza petit bitinda Raïs et il n'est pas opposant. Et peuple à cause a jamais la simamuta bongo un traître. Soit disons ça pour un peuple nzo kozo lukane libumuna yo. Papa biso to bundi na mboko. Boyi ba risque ni biso to zu na mboko. Hein papa? Fayoul ko risquete. Fayoul aza optimiste au moins na minute a ben France 24 yé filmé pour ba pese mbongo. Ba aluka mbongo yo kasi azani parce que ana na mbongo ta aluka mbongo. Fayoul ka mbongo fasani. Et elle ko muta yebanité. Fayoul kambongo to foye bana pazo mbongo fa finga ka muto ayebani ndelo ko Fayoul auto sala afingi fachi asa diffamation da foye bana mondu mi abayoki parce que ba propone que internationalement et nous demandons au procureur général de la République à saisir à fond le dossier pour naie. Mais cordon Marc, tomoni lelo toza na état de droit lelo tomoni ba lacrymogène et betami, j'ai des images. Bandeko ba mona ngoto l'excès image ba propos ba lacrymogène et bétami et ça ce sont des choses au bomna ko reprocher président Kabila à l'époque non au cas marche opposition zalaki ba masasi banda ko beta ba banda ko kufa mais le là encore to moni sous na marche à la muka niveau kinga to ba lacrymogène et bétami entre ba policiers na ba civil ba mani mabanga où est l'état de droit lacrymogène et ça tout simplement pour na ko disperser batu. Mais ça c'est bétamité. Mouta koufité. Non, papa. La police est bêta. D'abord, marche est interdit. Parce que tous en a Covid. À cause de Mukanda. En plus, gouverneur a dit que l'élo, que ça la marche l'éloté. Pourquoi dire ça? Kaka yemoko Fayoul a soutenu ma Covid-19. Yende mouta soutenu ma biloko akangama na États-Unis. Pour nani? Na lobby bien, papa. Est-ce que yanga na zoloba? Marche tant ba pekisi l'état congolais pekisi. Osani. Et le konyo soso ba pekisi ozala pour, ozala satisfait, ozala satisfaité. Fotika. Parce que kolonda ko kololo pango. O kololo pango ezande mibeko eboyi. Muto yoko se yalo ko yoko senga ngali pana boyi nanga. Osani. Soka za muta respecta mibeko. Anga sani ngatika. Donc azali sous forme abimi na nzela po ba congolais ba kufa, ba zoka poye sangwe kende. Fayoul aza optimiste nde tozoloba. Amutaninga saisi opportunité omoni kuna nde basukisi ba. Et je salue professionnalisme à la police.
Moutazoki te ti ba escorter ye et le comment côté jusqu'à la destination. Wana ba escorter mais population na sima ba lacrymogène betami ma bangi betami ba kimi ba mbangu. Papa omoni beta na ba innocent. Ko beta ça yoza ba preuve. Oko la sanga image. J'ai des images. La qui ça image Tu relaxes image. La qui ça image. Ils allaient 100% vérité cachée. Oui, ya on a dit que tant omoni mutu bazo beta gaz lacrymogène tout simplement pour na ko disperser parce que l'état boya qui marche. C'est ça. On a le 19 décembre, tubandi tukogeka na mulanga kasiko kande baza bomlo ngona grena dokoke doka wana we bua bapanzani wana le tubandi ngo siko bena bango to banda wana balanga ni ba police so baba kana tsobe lika munini ba ka ba jeune lika munini comment je sais yo monte ba twasa désordre yo monte ba twasa ba mune baba na Police ba kote la biso to me ba ta mutu mabona poche ya ka ko. Jean Amwe zakati. Police comme créer des autres dans le yenge na marche ye moko. Zakati. La police a lobby que l'état bo image yo ningo ya sangana poani. C'est que oza muto obuka mobeko faut que la police bengana yosani. Yo boka gaz lacrymogène. Ce que coordonne question monsieur Elinga na esprit to yebi bino bozalaka ko combattre régime passé il y a président honoré Joseph Kabila Kabange bozala tendance à IDPS est-ce que lelo ndenge na mo tendance à pouvoir bo changer les cas ou comment auto ba sombi bino Yo ebinga so ba sombanga mena za ate so pe asomba na ngana za tom so ministre oyebi biso za bato pesinga la no na chango na poche na lobi onga singa na loba bombongo eza mboka yo ba DG combien o ba ninga ba corrompre nga na ba dossier yo yebi na ba ministre combien lelo nde mona na esa ministre muta recherche scientifique wana faut to mona vérité likola ba mbongo o ekeleka na crane ka oyo to ba vérité ya ba mbongo o esalami na makambo ba soutenir Gomao na volcan dossier wana ba bengisa na parlement faut te ba vérité wana nga ba ko sombanga te vérité ba sombango te biso toza ba jeune oyo to défendre mboka pe intérêt à peuple congolais donc ce qui to lo ba moni na mboka biso ba congolais faut to koma na niveau ya ko féliciter ka mutu tango azana na vie tango azana vivant fona lo ba malamu na yo esika facha za malamu to lobi malamu esika za mabe na lobi za mabe nde tolo ba gouvernement likama okitsa ba prière ya biblioka mike ba soso ba nini ba kokate poani ministre économie asani balongola est-ce que une autorité ya non na yo kanga na aloba ngana pona IDPS te na aloba IDPS na aloba pe gouvernement te tuna ba question na bata gouvernement ngate ngana aloba omoni une autorité aza muto yo akoisaka mobeko le chef de l'état pesi ordre yo ministre osani yo bana osaba négociation so monique fake azabo papa changer ba partenaire luka ba partenaire mususu o ba koza ba homme d'affaires ba yeba ko tele biso ba daya na landa ki président
oyo azalaka chargé ya bachamp ya bavivre frais aza congolais asengaki na gouvernement balukela bango parce que bacongolais baza na mbongo mais faut bapesa bango autorisation ya importation ya bapoisson to basoso na libanda mboke ya bapesa bango nanu te et le président wana azoreklame yango et abi ke soki bapesi bacongolais autorisation ya koimporte biloko euti libanda ye awa bakoteka na prix oyo l'état sengi mais étranger ni mutu bazouta nango kuna bazwa nango yango balo étranger na bacha bango à l'écart parce que congolais ont souffri nyonso ane kwa na mutu wana ya chef de l'état kasi biloko yango wana président Fayolle azolobela obino ozofinye cause ba marche belo bimana PPRD la moko ne basanga pour la marche lelo o bato panza bango à cause de ça non eza pona ngote il doit pesa un objectif oyo Fayolle lekili marche le ezani c'est la non politisé siko seni a politisé wapi ya moni sika politisé seni wapi yimoka yebinga ezaka na deux voix consensus soki esimbi teke na vote boza 8 6 ba voter bino 2 personnes quand bo voter nde makambo bloqué papa boni boyoko kibalo baza candidat ba imposer ki 6 wana ba voter papa soki eza bongo bango ba na ko imposer catholique simba seni des années abezaki imposition te na tuni yo mutuna ezaki imposition te boni boyoko botika bato bato wana ya distraction mutu au monde tala tika tika mais Denis Kadima bolobeza Kimbangu c'est li déclaration to monté confirmé kaza munabiso ba votaki kuna na atindaki a voter seni eza politisé te bavanda kimia papa babanga na élection 2023 élection ezala na 2022 élection ezala manganga mona oza candidat mais élection ezala n'habité bo soutenir pouvoir en place na quel bilan oyo bo asso reconnu en 2023 papa na ebisio na soutenir gouvernement en place te mo soutenir chef de l'état na soutenir misala malamu wa chef de l'état ya mabe na ebona wa dénoncer zani nga na ebisio nga azalaka boyi makile za mouvement citoyen ozo comprendre makilo eza mouvement citoyen vérité nde eza likamto lingi congolais asonga na ba droit na ye au minimum dossier moko na tokolobelango na si tokolobelango même akambo ele kana ba tribunal de travail est-ce que obi ke ba travailler ba souffrir na mboko ministère ya travail ministre à travail falandela likambo parce que ba travailler ba zo souffrir usurpation pouvoir ba ça ba licenciement abusif au moins a travaillé wana alinga récupérer moi salaire na ye décompte final na ye akenda fundi société songolo na tribunal de travail mais makambo ele quand ba tribunal de travail tu ne peux pas supporter il faut l'état e ba kolandela loko wana yo mona bi procès ba pesi travailleur a gagné mais ba pesi mbongo na ye ça devient compliqué mais tous les alliés le ministère a travaillé ça musala bientôt comment tous en a suivi donc to lo ba ke ministère a travail c'est ministère même ya justice alandela ba juge à travail alandela ba président ya tribunal à travail parce que makambo zo le ka somo ngamo na zo vivre parce que nazana ba dossier na alandela kuna c'est bizarre je te dis donc ba comme système au moins a travaillé à na dossier na ye aya fundi a dossier moko MC oni mboko tanto lo mboke bonga papa biso mo ba congolais na fona to bonga po mboke zande yo to ba na changeant nos mentalités d'abord biso d'abord faut mentalité changer même les avocats nazo senga ba avocat ba changer ba yeba pena ko défendre le peuple congolais secrétaire des droits nécotités état des droits fait quota na nécotité yo nazo ça y koti problème ezali au monde le kamloko la dossier na parquet na parquet yo mutoza le bakangi yo moza na droit na yo fona na sambela avocat ya to senga la chef de l'état landela ba magistrat landela ba juge surtout na ba tribunal de travail ba travailleurs bazo souffrir na ba tripé ba tout bazo souffrir boy j'ai des cas j'ai des dossiers je te dis zo traîner 4 ans yango na tribunal de travail pour nani muta na mbongo te est-ce que boko lukama loi moko boete chef de l'état ensemble présent ensemble bo lukama loi oyo ko aider ba travailler tant bazo samba na ba employé na bango parce que ba travailler sa mutalonge musala azana mbongo te mo afunda patron na ya izate qu'est-ce qu'on peut faire pour na travailler wana parce que c'est un congolais
faut ba foutre des comptes final na ye. Faut ba foutre ba réel salaire na ye. Mais azana mbongo te parce qu'alonge musala. Et nous sommes là pour nous défendre Batouana. Et nous demandons au chef de l'État ba instruire même ba juge na ba tribunal, même ba magistrat ba aider ba Congolo ba sangi mbongo tanga fundi mutazana mbongo. Azo a raison ndete wana neto bengango état de droit. Merci bande Kobalande, vous avez qui branché bino nyonso na vie et puis presque Congo TV online. Émission na bino malongo Michel Okumu et la rabino ba vérité nyonso. Boyoki ning to beti li solo na cordon mark ninga lobeli likambo ya marche lelo alobeli les propos oyo président Fayulu alobi pe concernant ba papa tenir pour un chef de l'état boyoki comment cordon mark a décortiqué ngo alobi toujours mouvement citoyen ezali wana ezo soutenir makambo malamu si président Félix Tshisekedi asala makambo malamu baza pour s'il a fait yamabe bozala pe contre. Vraiment, tu vraiment toujours na rubrique, il y a 5 minutes de réflexion. Autopé sera conseil na autorité, population. D'après tout, c'est le peuple d'abord. N'engue slogan de Gelobara. Beaucoup ça la nuance, beaucoup le français, beaucoup ça toutes des méthodes. Mais si le peuple se retrouve, c'est nul. Vraiment, tu vraiment population, faut la canaille. Vraiment, merci de nous qui branché na vie et puis presque Congo TV online. Merci na ba diaspora nyonso bozaki belé bozola na émission oyo. Merci na Bobo Sem Love Kolo Bolingo muto bolingo belé. Merci na Micha Marciano Nempiango Kendi la télévision Banangola. Merci na Miss Bijou du Congo Motema Pembe. Merci na Oresti Mwanimi Mama na Melek bozaki branché bilo nyonso. Merci na équipe technique Mobimba. La suite au prochain numéro.